ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. On est en direct de l'INC, là où marche ekosalama pacifique, marche pacifique ezosalama lelo na INC. Bazosenga liberté provisoire ya ndeko Kamerhe. Voilà, chers téléspectateurs, aujourd'hui c'est le 24 juillet 2020. Toza awa liboso ya INC, bisika siège ya Vital Kamerhe ezalaka. Mais vous voyez, il y a des gens baza tellement mobilisés. But na bango ezali libérer Kamerhe, libérer Kamerhe, il est innocent, comme bango moko bata INC bazali koloba. Toza awa, marche na bango eza tellement pacifique. Bino moko bozomona, balati tenue na bango, balati ya jaune comme baprisonnier, mpona bayeba kosala marche na bango pacifique. Voyons voir la suite. Oni papa? Bien, malamu mama. Boza ebele boye, mobilisé boye, nini susu ekomi lelo? Lelo ezali baassociation basanganaki po ete basoutenir mwana mboka Vital Kamerhe. Ezali parti politique te, mais ezali baassociation. Biso bakameriste, biso bato oyo ya baassociation, tolati tenue oyo tokobenga yango pièce contre pièce. Ezali marque ya mwana mboka Vital Kamerhe. Ezali dossier ezali vide nde tolati boye na bachapelet. Tozali kocompatir ensemble na Vital Kamerhe. Tomonaki na procès mwa Vital Kamerhe, bisika moko te badémontraki biso mbongo oyo Kamerhe ayibaki. Si réellement Kamerhe avait détourné l'argent, nous sommes prêts, nous les membres de l'INC et les associations, pour rembourser cet argent-là. Et tosali mbongo ezali combien? Ndeko Jamal aloba: ngai mesa Jamal, nazwa mbongo 57 millions de dollars. E mbongo na ngai, mbongo ngai nazwa, na transféra yango na bacompte ya bacollaborateur na ngai. Mais wana Vital Kamerhe ezali wapi? Tomoni ndeko Jana Muhima oyo azwaka mbongo mpo te akende kodonner babiloko. Ndeko Jana Muhima andima: ngai nazwa mbongo na maboko ya comptable, na dedona biloko. Biloko mosusu ekangama na port ya Dar es Salaam, biloko mosusu ekangama na port ya Matadi, biloko mosusu ekangama na port ya Lobito. Mais ya kokamwa, juge ole atinda service inspection bakita na terrain, bavérifier réellement si réellement baconteneur ekangama, si réellement bandako ezali na Katiati mpe na Kasai. Mais juge ase pervenir kokone Vital Kamerhe. Yango tolobi non ya justice ya deux poids deux mesures, tolobi non na main noire eza na procès mama Vital Kamerhe. Eboyanaki bandeko na biso baavocat république bazwaki 200 000 $. En guise de quoi un avocat peut kotoucher 200 000 $ na procès moko? À chaque fois baoke baséance, banda ofuta bango. Je vous donne des informations, naopesa bahonoraire baavocat nde ezalaka. Au moins na premier degré, avocat aza na droit ya kozwa 500 $ à 1500 $. Soki bokomi na appel, avocat aza na droit ya kozwa 3500 $ à 5000 $. Soki bokomi na cassation, parce que cassation, après cassation eza nde Nzambe, après Nzambe ezali nde institution, première institution. Mais tomoni baavocat ya mboka oyo bazwa 10 000 $, 15 000 $, bazwi 200 000 $. Ils étaient corrompus po ete bakona Vital Kamerhe à la veille. Et juge azwi kaka babiloko oyo bafundaki Vital Kamerhe nde akonanaki ye. Et puis totuni: dossier bafundaki Vital Kamerhe 48 millions, mbongo ezalaka 57 millions, où est passé les 9 millions? Juge akosala Vital Kamerhe aexception, 9 millions eke wapi? Mais bazongisa bino ka le même juge. Non mama, juge wana bazongisi ye te. Omoni na droit mpe na fonctionnement ya ministère ya justice, juge azalaki na niveau ya TGI, azalaki juge oyo akufaki. Adjoint na ye autaki kodémissionner parce que azalaki na magwi moko esalamaki na dossier moko bata FCC. Et troisième juge ezalaki ndeko oyo andeki kosala Vital Kamerhe. Nde mokonzi ya mboka ayebaki komatisa ye selon la préséance, nde akomaki bisika wana. Mais na niveau ya appel, je vous assure, ekozala juge wana te. Tokomona juge mosusu na kosala mwa. Maintenant, objectif ya marche na bino, destination eza? Eza kosala mobilisation massive. Yango omoni bamotard na biso oyo, ndeko Badiambila amobilize na bandeko Sele. Tokosala mobilisation pacifique, tokolonga na interfédéral ntina mpo bamole, tokende kokopanti na bamboka Vital Kamerhe. Tobi dossier ezali vide, balibere Vital Kamerhe, le dossier est vide. Ok, voilà, merci beaucoup. Voilà, chers téléspectateurs, on est toujours là. Les gens sont vraiment mobilisés pour marcher. Baza na posa ya kokóma ntina mpo makelele, mais la police aussi ne manque pas, il est toujours là mpona kointerdire marche oyo. Voyons voir la suite. En attendant, toluka baintervenant to bamilitant ya UNC oyo bakopesa biso micro, to tokotia bango micro ete bakoloba. Tokomeka kotuna bango vraiment motuna lolenge esengeli, mais on est toujours là. Mbote papa. Mbote. Tomoni yo liboso ya UNC awa. Objectif ya marche oyo eza nini? Objectif ya marche na biso eza tozosenga balibere président na biso, aza innocent. Procès oyo toyebi epai euta. Tikanga na révéler eloko moko, eza jalousie. Makambo basala président na biso ebandaka depuis mariage na ye. Balobi abalaki na 150 000 $, asombeli mwasi na avion, asombeli ye mituka, yango basali procès oyo. Or abalaki na mbongo wana te. Toke na procès, ye moko lokola alingaka Congo, andimi acoopérer na justice, bamape ye. Tokei, moto oyo bapesaka mbongo andimi ke naa na mbongo, botika nga nasala misala. Problème ya président eza wapi? Pièce contre pièce, baprouve biso eloko moko te. D'ailleurs lelo baavocat na ye ya poto balobaki baya, mpo na nini baboma pia bango visa? Ozomona epai procès ezali, eza purement politique. Na yango tozosenga balibere président na biso, aza mwana Congo, alingi Congo, intelligence na ye eya mpo nasalela mboka na ye. Bafoto oyo tozomona dernièrement, je crois 2 jours passés, ye na mama Amida na kati ya ambulance, est ce que c'est vrai qu'il est malade ou eza montage? Wana nyonso ya faux. Oyebi, nayebisa eloko moko mosu oyoka te: celui qui parle mal de moi participe à ma publicité. Baoparticipe ne na publicité ya président na biso, asala eloko te, c'était nini, il se porte bien. Voilà, merci beaucoup. Ah, allez-y papa. Mbote papa. Boni? Bien. Boye na UNC nini lisusu bato atondi na porte boye? Mama, toye esika awa. Ndeko, loba mwa makasi na micro te. Esika awa po tosoutenir libération ya président ya biso Vital Kamerhe. Parce que justice na biso congolaise esali soni na opinion internationale. Mama, sur les matières pénales, bakokende na basoupçon te ya batémoin. Papa, le pénal eyali presque bascience exacte. Donc bakondamne Vital Kamerhe, est un dossier purement politique. Yango tosengi libération na yo direct, abima, parce que dossier wana, comprendre, ministère public na partie civile bazalaki incapable ya kodémontrer bapreuve à l'appui boye. Mais ils se sont basés sur basoupçon, donc ezali soni, même opinion internationale ecritiquer bango. Donc yango tolingi état de droit oyo président biso Félix Tshisekedi alingaki ezala vraiment instauré. Mais tomoni la police baza komeka kointerdire bino marche. Est ce que bokoréussir? Eyali constitutionnel, on doit marcher parce que verdict wana eyalaki équitable te. Bajuge wana, donc nayebi te so bayaki manipulé. Yango c'est pas pour rien ekei na cour d'appel kuna. Cour d'appel. Voilà. Ok, voilà, merci beaucoup. Ok, merci. On évolue toujours, on va évoluer. Oza na sentiment ntango otelemi boye, oza na sentiment bato batelemi na bango, oza na sentiment. Nde bomona jaune bleu wana elingi koloba pièce sur pièce, c'est-à-dire so oza na chemise te, okangi bandana ya bleu to okangi bandana ya jaune. Ils sont là, mais la police aussi ne manque pas à côté. Voyons la police batelemi wana, on ne sait pas bakoaccorde bango marche ou bien bakointerdire marche, mais on est toujours là en train d'attendre et de prendre les images. En attendant, tozela bandeko na biso bamarché, to accompagner bango, tomemela bino information na journée ya mokolo ya lelo ya le 24. Merci. Oui, voilà. Mwana mboka, bonjour. Bonjour. Boni papa. Na tenue ya pièce contre pièce, nini lisusu liboso ya INC awa? INC na lolenge ya pièce contre pièce, toza kosenga bosomi to libération ya ndeko Vital Kamerhe. Abongi na ye na prison te. Vital Kamerhe azali soso ya pembe oyo babongisi mpo bato balia na bonane. Toya koboya lolenge kani bato bazali kokota mpo na likambo oyo bamemi ikiki kati na bazusi. Bayebisaki biso Kamerhe ayibi boye, azwi boye, mais tomoni gouverneur ya Banque centrale aye, atikali kolakisa biso esika Kamerhe azwi mbongo te. Tomoni ministre ya finance aye kotémoigne, tomoni esika Kamerhe azwi mbongo te. Jamali alobi nazwaki mbongo na nga mokolo société. Jamal atikali kopesa Kamerhe mbongo te. Sikoyo tomoni, tokamwe o Kamerhe azwi mbongo te te. Kamerhe atikali kozwa mbongo te. Toza na posa na ye abima. Biso baye tofandisami na idéologie na ye, toza kosenga bosomi ya ndeko Vital Kamerhe, azala libanda. Tomonaki zuzi moko akufaki, mais kokufa ya zuzi wana tozoyeba ti lelo akufi mpo na nini. Moto oyo alobaki ke Vital Kamerhe alobi il va mettre le feu, il va mettre le feu, bolandela ye, bazongisela biso video wana oyo ndeko Kamerhe alobaki va mettre le feu. Biso toboyi, toboyi. État de droit ezali te ke Kamerhe azala na prison. État de droit esengeli etala yuma. État de droit esengeli etala makambo mosusu yiki nkeze ebele. Mbongo oyo eyaki ya vaccin, état de droit ekende kuna. Et puis toboyi baingérence ya baambassadeur, précisément un ambassadeur ya États-Unis. Oyo eza Congo, c'est la République démocratique du Congo. Toboyi baingérence na ye na bainstitution ya mboka oyo. Ye ayaki awa ye te mpo ya kodirige Congo. Toza koboya ambassadeur ya États-Unis afanda na ambassade na ye kimia. Oyo eza Congo, oyo eza États-Unis te. Yango toza kotelemela bato nyonso baza na complot oyo ete soso oyo baponi mpo balia na bonne année ekosimba te. Tokotelema kino mokolo ndeko Vital Kamerhe akobima libanda. Yango nde eza bokutani na biso ya lelo. D'accord, merci beaucoup. Merci. Je crois que journal lelo bayi combattant ya INC na bacongolais mosusu oyo baza mpe ya INC te, na souci ya condamnation ya président Vital Kamerhe, injustement oyo esalami na kati ya droit na biso, na justice na biso. Nde omoi lelo tolobi ete il faut toleka, tosangana na bana mboka nyonso, totambola mpona ete procès ezobanda lelo, bameka koacquitter mwana mboka Vital Kamerhe, akontinue mosala na ye ndenge amesalaka akosala, parce que la justice élève une nation. Mais justice oyo, état de droit au chef de l'état ayaki nango, soki ke bamemeli dossier ya président Vital ete bacondamner, ekozala kaka slogan ya état de droit. État de droit eza suna forme te. Parce que balakisi bino ya solo ete Vital Kamerhe adétourné, bazali intellectuel. Ntango nini ozali koloba bongo? Ntango ozali kosala émission na nini? Mama, je crois que ntango ozoloba Vital Kamerhe adetournaki mbongo, soki natuni yo montant Vital Kamerhe adetournaki, je crois kobeta monoko, parce que tolandaki procès du début jusqu'à fin, tomoni baavocat ministère public bazalaki na incapacité ya kodémontrer un fonds oyo Vital Kamerhe azwaki. Mais vu qu'il y a des géopolitiques, et c'est l'une des raisons, ils ont voulu au moins condamner Vital Kamerhe. Nous dénonçons cela et nous voulons au moins que non, ndenge procès ya mwana mboka Vital Kamerhe ezobanda lelo, baacquitter ye, parce que omoni lelo Vital Kamerhe aza na prison, tala désordre nde ekoti na mboka, na FCC, na UDP, donc mbilinga mingi ekoti na politique, parce que Vital Kamerhe aza na vaccin oyo ye moko apikaka na bagéopolitique ya mboka pour que stabilité ezala. Mais kozanga Vital Kamerhe, tozomona mboka na biso tokoti na jungle. Donc tozoréclame batika Vital Kamerhe akontinue makanisi na ye, baidées na ye, mpo ke mboka na biso ekende liboso. Merci beaucoup. Bianza bia bamulekela enza mudimu ni Antoine bwani Kongo ya kumpala bana bamwena Kongo tuja tulonga kalasi enseignement gratuit kati mwanshi kwanza Kamerhe ni Tshisekedi bakulonga shibana sasa. Allez-y, papa. Ah bon? Sisi watoto wa Kongo tunapenda hivi tufungue mecho gisi président national wa INC alisema siku ya plaidoirie. Mambo iko hapa ni nini? Muntu banasema muntu mwenye alikamata franga ni bwana Jamal. Jamal, ulikamata franga ngapi? Oh, nilikamata 57 millions. Bon. Sasa maneno gani inakuwa ndani ya Jamal na Kamerhe? Paske iko naonekana bweupe na bweusi ke hakuna hata relation. Sasa kwa nini banakamata mtoto wa batu banamutia kifungo? Batuachilie, ule ni mtoto wa batu, mikono mweupe, ayue maneno ya bwizi. Alikuwa ministre ya information, alikuwa plusieurs fois directeur ya cabinet ya baministre, alikuwa président ya assemblée nationale, abakumutafutaka ono uliiba. Basi kwa nini leo batenda kumulandia kadossier kamoya hivi kabure keno unaiba franga, alors que mwenye alikamata franga ni mutu mwingine, bwana Jamal? Kamerhe ana kule, hapana, batuachie mtoto ule. Kamerhe eko mikono mweupe, ayue ile maneno ya bwizi. Ok. Voilà, merci beaucoup. Asante. On est toujours là, on attend toujours. Tozelaka marche bana ozalaka wana, toyebi te départ epesama heure nini. On est déjà 10 heures depuis qu'on est là. Bemi, Bemi. Bamba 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 bamba, biso jeunesse ayi nyonso toza na kanda, toza na kanda. Message tozali kopesa na message tozali kopesa na peuple congolais: innocent na kati ya prison, bavoleur libanda. Comment se fait-il? Ça, ce n'est pas l'état de droit, ça, c'est l'injustice et le tribalisme politique. C'est pour cela, nous, la jeunesse de l'INC, nous sommes en train de réclamer tout simplement libération ya Vital Kamerhe. Soki bo libérer Vital Kamerhe te, on dit que c'est la fête qui justifie les moyens. Jusqu'aujourd'hui, to garder silence na biso, juste pour na démontrer la face du monde que Kamerhe il est innocent. Totika justice musala sala mais jusqu'aujourd'hui, oyo tomoni connaissance Vital Kamerhe basalaki wana bana biso jeunesse ya INC tulanga ezali nini? Bomba bomba! Bomba bomba! Après biso tomoni yango tulanga ezali provocation théâtrale. C'est pour cela lelo toza na appel tosengi bino kaka eloko mwa liberté ya Vital Kamerhe. Soki bolibere Vital Kamerhe po toyebi vérité, bokotia justice pression. Tozota justice pression te, mais c'est la vérité, rien que la vérité. Jamal aprécisa bi que moi j'ai reçu 57 millions. Alobango te, alobango te, peuple congolais bayoka to bayoka te, eleka na chaîne nationale, nani ayebi yango te, nani ayoka yango te? Mais aujourd'hui Kamerhe na kati ya prison, il est condamné injustement. Toyebi de se Vital Kamerhe jusqu'aujourd'hui eza vu, totiaki justice esala mosala nango, mais jusqu'aujourd'hui tozomona rien. Tokomi na kanda, tokomi na kanda, mais kanda na biso lere tokomanifeste yango, toyebisi bino toute action tokomi koagresse te. Vital, si Kamerhe il est le pacificateur, tout le monde ne sait pas le pacificateur. Si Kamerhe il est le pacificateur, tout le monde ne peut pas le, tout le monde n'est pas le pacificateur. Na l'INC aussi des révolutionnaires. Moi, je suis un révolutionnaire juste pour la justice, pour le droit, pour la vérité, non pour l'injustice. Quand on l'état de droit, tozokamwa miyibi libanda innocent na prison. Lelo moni peuple manifeste elakisi ke oyo ezali peuple, tozali peuple te. Bajournaliste bofilme boyeba oyo eza peuple, toza peuple te. Peuple ayebisi bino kaka eloko moko, tosengi liberté ya Vital Kamerhe. Kasi lelo tozali komona ete DG ya Roma azongisa mbongo ya lelo ya abus de confiance. C'est le fruit de la balkanisation du Congo. Est-ce que vous êtes sûr que les démarches? Et voilà, on marche, on traverse, on prend les images. Comprenez-nous, hein, c'est de part et d'autre. Un mot? Mbote mama. Boni papa. Malamu mama. Mobilisation boye boke wapi? Toye kosoutenir mwana mboka Vital Kamerhe oyo bakondanaki ye injustement na justice congolaise. Yango lelo bana mboka, bana INC, bakameriste na peuple congolais oyo amonaki ete Vital Kamerhe bakondanaki ye injustement, yango biso banso tobimi po to marché kosoutenir président national ya INC Vital Kamerhe. Teni oyo bino nyonso bokomi baprisonnier. Te, teni oyo ezali elembo, tokobenga yango pièce contre pièce, c'est-à-dire tokokanisa Vital Kamerhe na procès, pendant procès ya 5 jours ndenge elekaki, ndenge abandaki kolata toujours chapelet, elamba ya pembe oyo akolakisa ete bolingo. Yango omoni ete bato banso bakomi koluka kolata obe elamba. Elamba oyo ezali couleur ya drapeau ya mboka na biso Congo. Yango omoni biso banso tozali toujours kolata yango, bamama, bato banso bakongo, lelo biso banso tokozala na balabala. Mais tomoni la police, c'est comme si eza kointerdire bino marche. Non, la police baye mpona koencadre. Police azalaka wana toujours. Lobi tomonaki FC ça marchaki, tomonaki IDPS ça marchaki, pourquoi lelo batika INC a marché? La police eza là mpona koencadre bana mboka, baye te mpona kobengana biso. Tokomarche na kimia, pacifiquement, tokobuka eloko te, tokoyiba eloko te, tokomarche ti tokosisa marche na biso. Marche ya lelo ezali soutien total ya mwana mboka Vital Kamerhe oyo bakondanaki injustement. Ngai nayebisaki bana mboka ke Vital Kamerhe akozala libéré par la justice de Dieu, mais pas. L'injustice des hommes, bakondanaki par la justice des hommes, mais la justice de Dieu nde ekolibere Vital Kamerhe. Mais na cour d'appel bazongisi kaka le même juge wana. Yango tolobi ete ntina yebi te, justice ya Nzambe eza justice te oyo ya bato ya mokili bakosala. Malgré bazongisi bato wana, etali bango. Biso justice eza ya Nzambe. Tomoni tout était boutiqué, procès de la honte, procès de l'humiliation, procès politique. Tout le monde a compris aujourd'hui que Vital Kamerhe était condamné injustement. Tout ça là, c'est pour vous casser en 2023. C'est ça. L'objectif, c'était d'écarter Vital Kamerhe en 2023. Mais le monde entier a compris, les Congolais ont compris que c'était juste pour écarter Vital Kamerhe en 2023. Injustement, tala bavocat na biso ya mindele, bapimeli bango visa na kati ya poto, il fallait baya awa, baye te. Pourquoi bapimeli? Makambo tobande kokondane na époque ya Kabila, yango tokomona ekocontinue. Non, tolobi tosengi mboka na biso, tosepela ali oyo mokonzi ya mboka alinga azwa, mais ezala na ndenge ya malamu. Merci. Voilà, merci beaucoup, papa. Marche na bino lelo, un mot. Oui, marche na biso lelo, tozwa senga na bato nyonso babima na balabala mpona kolakisa ke Vital Kamerhe akangami arbitrairement mpe innocemment. Tokomi awa dossier vide, seke elakisi eke te Vital Kamerhe akangami na dossier moko boye vide. Nga nazosenga na bakonzi na biso, na bajuriste nyonso bazosambisa Vital Kamerhe, na bamagistrat nyonso, eza na principe moko en droit oyo tolobaka a tort incumbit probatio. Elingi eloba nini? La charge de la preuve est comme au demandeur. Il faut prouver que te Kamerhe azwaki mbongo, aliaki boye, asalaki boye, transaction ebimaki boye. Koyebisa ngai ke te eza na détournement intelligent, c'est que c'est mon droit encore, hein? Ok, soki eza ke te principe ya a tort incumbit probatio et na principe ya in dubio pro reo, la charge de la preuve est comme à l'accusé. Soki preuve eza te, bolibere président na biso, hein? Po prouver que te charge ya culpabilisation ya Vital Kamerhe eza awa, hein? Baexception oyo. Mais balobi mwana mboka ayibi intelligemment, papa. Mais est ce que eza na détournement intelligent? C'est que eza mot nouveau, hein? C'est que soki eza mot yo ebisi ngai. Libérez Kamerhe! Libérez Kamerhe! Ça fait la victoire. Artiste, bonjour. Mama, mpona kobakisa, UNC azali awa ye moko te. Lelo ezali kutu marche ya parti UNC na ndenge ya bosolo ya organisation te. Biso bana UNC toye mpona kosoutenir baassociation, baassociation oyo tolobi ya bamouvement, baorganisation oyo balingaka tata Kamerhe, bandimaka na vision na ye. Bango nde batondi awa. Biso bana UNC tokoprojete mpo na biso moko marche na mikolo ezali koya. Tosengi état de droit oyo papa Félix, président na biso, alobaki ezala na ka ya kote ya motu moko te, ezala contre motu moko te. Président Kamerhe, na procès tomoni azali innocent. Tosengi bakanga bato oyo bayibi, oyo bazali libanda. Kamerhe azonga libanda, asala mosala na ye mpo na mboka. Poti lelo, à part projet ya 100 jours ya mokonzi ya mboka, bakongole bamoni eloko moko te. Bapolisier bazozela bandako, Jamal aza na bango, balala malamu. Jamal alobi aza na bandako ya peuple congolais. Totika distraction, policier esalaka mpe na ndako ya kitoko. Amen. Libérez Kamerhe, libérez Kamerhe. Merci, madame. Oyo eza masolo ya mboka biso tozosenga. Tozosenga balibere président na biso national, directeur ya cabinet ya chef de l'État sans condition. Innocent aza na kati ya prison, miyibi batikali libanda, dossier ezali vide, balibere sans condition directeur ya cabinet ya chef de l'État. Eza masolo ya mboka, ezali masolo ya Vital Kamerhe ye moko te, balibere. Voilà, mama loba. Tomoni yo na marche, oyo kosala nini? Naye kosoutenir directeur ya cabinet ya président de la République, président Vital Kamerhe. Ok, merci. Boloba. Aza likolo nene ata zelu nga mutu nalekisaki batisenga nalekisa juge. Vraiment, mpona mboka na biso eza pasi. Pourquoi pasi na nini? Lelo tokomomona tala na to ya 20 dollar, tala to ya dollar ndenge ekomi sikoyo. Wa station na bakoko oyo bakomi na bagénération moko boye, baza na bana te, basi bakufa lia. Bakoko wana baliaka na dollar. Koyebisanga na to ya lelo, koko wana akendaka place nini akozila mbongo? Eusi eza na mwana na ye asala poto, otina ye mwa 20 dollar. Koyebisanga na to ya lelo, koko wana olia ndeni 20 dollar nsima tomona yango 20 000, 20 000. Lelo ebisa bajeune towana misala te, bapapa misala esi ekufa, bamama kuti na ezala basalaka na bango te, eloko te. Toyebisa biso tokotanga baclasse wana ndenge nini? Otalela biso makambo oyo, mama. Voilà, merci. Voilà, on est là. Marche ezosalema. Voyons voir, c'est une marche pacifique encadrée par le militaire. Encadrée par le militaire, ils sont là. Basali file indienne à bango pour protéger les militants de l'INC. Voyons voir la suite du marche. Likambo Kamerhe, bango bakokoka te, okozanga kufa. Yaya toa na marche sikoni tosande solinga filme toke mopanzi nga naosala mosala nango. Oui, alors merci beaucoup, s'il vous plaît, chers téléspectateurs, on est là. Voilà, on est en marche. Tozosala marche, s'il vous plaît. On est là, tozosoutenir bango na marche. Oh, mais tofilme bino ti yo lii tosala ndeni. Oui, voilà, merci beaucoup, chers téléspectateurs. Vous nous suivez à partir de. Vous nous suivez à partir de analyse ensemble. Voilà, chers téléspectateurs, analysons ensemble. On est là avec le marche pacifique de INC, le militant Solan, en marché. La police à côté. Voyons voir ce qui va se passer. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Likambo Kamerhe fase ya kokoka te, okozanga nyonso. Fatshi ye, Fatshi yaka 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 tobongisa likambo ya Kamerhe fase ya kokoka te, okozanga nyonso. Voilà, merci beaucoup, chers téléspectateurs. On est là. Voilà, analysons ensemble. On est là, on marche. On marche. Élisée Kouetou, qui pour Mais faut mokonzi moko azalaka liboso wana, ezalaka bongo te. Ya parti. Bah oui. madame. On y va. On peut avancer. Ils arrivent. Dans la discipline de Camarades, prenons la distance, prenons la distance. Prenons la distance. Kamere araria yandi, kamere arazima yandi. Ikomana wiru chilombo. Ikakamera chilombo, ikakamera president. Ikomana wiru, ikomana wiru. Ikomana wiru. Yaya oyo mosala na biso tokozwa telefone eyibama te eh, kaka sika tofilme me tomona. Toza kose dirige vers Bandal. Allez, bon, libérez. Voilà. Maintenant, les tireurs sont là. Bazodirige bango baitinéraire ya remarché. Bomoni type basoda yango wana. La police sont là. Bazosoutenir bango. Itinéraire na bango eza ti pont Bandal. On va essayer d'arriver. Tokomi na rond-point Kasavu. Tokomi na rond-point Kasavu bisika batia ekeko ya Lumumba. Bazo marcher, bazo diriger bango itinéraire oyo bako marcher. Voilà, ils sont tous là. Les itinéraires sont là. Voilà. Station est là, Kasavu. Alors on s'est dirigé vers Bandal. Ils sont là avec le militaire, baza ko accompagner bango. C'est une marche pacifique. Jugement, jugement ezali kokondane motu na motivation ya basupposition, o moto azwaki boye, o moto azwaki boye. Donc biso tozo toyebi ke mokonzi na biso aza innocent, yango tozosenga liberté na ye, balibere ye. Donc lelo toza déterminé jusqu'à ce que bakolibere mokonzi na biso. Nous allons continuer avec les marches. UNC eye en appui. Lelo ezali marche mpenza ya UNC te, tokoprojete ya biso, mais ezali baassociation mpona kosenga libération ya tata Kamere. Population alembi ya justice oyo Kamere azali kovivre. Tolingi Kamere libanda na nkombo ya état de droit, mpo Jamal alobi aza na 1500 maison bapolicier. Lobi ndeko Vladimir abimisi ye, Kamere asimba mbongo te. Tomoni bamarche mosusu esalami bamobulu, mais oyo ezali marche. Voilà, chers téléspectateurs, toza sikoyo na rond-point Mola, précisément na Mama Poto. Tozopusana, bazolakisa biso toujours ba itinéraire. Itinéraire toyebi te. Normalement, il faut tokota boye. Toya presse presse. Voilà. Tozo se diriger vers prison Makala. Hein? Moto. Oui, et voilà. Eh, tokomi na rond-point. Ah. Rond-point station, rond-point Moulard. Normalement, fallait tokoma ti prison. Mais on a mis de barrières un peu partout. Na rond-point Moulard. Nomo bomona. Toza na rond-point Moulard. Barrière, oh. Il y a le barrière. Il y a bandal. Voilà. Donc comme il y a barrière, je pense que on est arrivé ici. Voilà. Barrière en Ngoyo, la police qui est là. Tosuki na rond-point Bandal. Tosuki na rond-point Mola. Baomoyebisa bango bazonga. On ne sait pas ce qui va se passer. Barrière ekangami. Bomona Molar yango oyo 24 yango oyo bakarle bazongisi la po bato batourne se bango. Et voilà, c'est la fin. Voilà, itinéraire ekatani, marche esili, bafaire tourner bango, batourne 24 et voilà, moyen bazwa accès na pont Molar eza te. Voilà, sont là, tozongi 24, hein? Bandal yango. Et ça n'est fini pour aujourd'hui. Chers téléspectateurs, ça n'est fini pour aujourd'hui. Et c'est la fin. Bakati bango barrière, moyen baleka eza te. Bazongisi bango 24. Bazongisi bango 24, balobi bazonga. Ça n'est fini pour aujourd'hui. On se retrouve, moi et vous, prochainement avec un nouveau numéro. Prochainement avec un nouveau numéro, chers téléspectateurs. Tout est fini aujourd'hui. Moyen accéder prison Makala eza te. Bango wana, la police sont là, barrière. Tout est fini aujourd'hui. Et merci beaucoup avec tous les téléspectateurs. Tozomeka kozwa bainterview ya bapopulation moko na moko oyo bakomeka kopesa biso mpona ete tosuka. Merci beaucoup. J'utilise mon téléphone. Pour comprendre nga na protéger téléphone na ngai na marche miyibi bazalaka. Et merci beaucoup. On se retrouve prochainement na rond-point. Bye. C'était vite. Pourquoi bamisusu bokondane bango ba 3 ans baoyo? Jamal reconnaît avoir reçu l'argent. Muhima reconnaît avoir reçu l'argent. Problème ya Kamerhe eza wapi? Elobi boye, osali mokonzi ya mboka. Ki a na rond-point Molande. Na biso eza ti na prison ya Makala, tokosuka awa te. Tozosangana biso nyonso awa ensemble, tozokende ti Makala. Mais balinga baboya, tokokende Makala. Mais babloke bino, boza ensele. Bakobloke biso te, balinga tokokende meme par force, tokokende parce que mboka oyo bato bakomi kosalela force, c'est-à-dire biso mpe il faut changer système, to utiliser force. Ok, voilà, merci beaucoup. Oui, papa, boni babloke bino. Babloke biso nzela, tokende prison, tokende prison, tokomi na prison, tobaluki, toyozonga awa boye, tokende prison. Sikoyo eza nini? Batiki soka boye, topesa loyenge, loyenge. Mais bobandi marche bino bien, ekomi makelele boye nde. Bapolisie bango bakangi nzela, bakangi nzela, bofilme, toleka ndenge. Ok, voilà, merci beaucoup. Polisi bapesi mbongo te. Papa, nasengi mpona Kamerhe, pardon, botikela biso Kamerhe, asali eloko te, ka innocent, botika ye, pardon, tosengi bino, botika biso Kamerhe, toboyi, toboyi vraiment mpona Kamerhe, botika ye, tozoloba, toboyi mpona Kamerhe. Il a géré le pays. Azalaki plébiscité meilleur gestionnaire ya parlement depuis parlement eza na Congo. Kamerhe ayibi te, toke pièce contre pièce, ayibi te. Tozosenga na kimia justice elibere président na biso. Mayele wana eya kosala mpo na nation, eloko biso tosenga. Biso peuple congolais tomona Vital Kamerhe azongela mosala na ye lokola ndenge asalaki yango. Il est pacificateur, il restera pacificateur. Depuis toyeba ye, nga nazalaka apolitique, mais soki nakóma na goût ya politique makasi, c'est parce que j'ai découvert en lui quelque chose oyo nayebi te. C'est un grand pour moi, aza na bapotentialité, baqualité oyo ebele na mboka oyo baza nango. Mais vous êtes bloqué sur le rond-point Mollard. Oui, nous voyons que nous sommes bloqués sur le rond-point Mollard. On nous dit qu'il n'y a pas moyen de passer. Biso tozo marcher pacifiquement, tosali mobulu te. Biso tozo réclamer eloko moko kaka, ba libérer Vital Kamerhe. Jusque là, le dossier est vide. Tomonaki awa bakendaki verdict awa. Nani baavocat ya république bazalaki na bapreuve te oyo ezokolakisa ke Vital Kamerhe adétourné. Liboso balobaki lisolo ya 9 milliards, batangeli ye lisolo ya 15 millions, batangeli ye 47 millions, toye kosuka na 57 millions. Maintenant, l'itinéraire, c'était où? L'itinéraire na biso, tobandaki, tozalaki na posa ya kozwa interfédéral ville ya Kinshasa, toye nango triomphal ti tozwi 24. Itinéraire tozalaki tokóma na prison centrale ya Makala, mais tokokɔta te lokola toyebi ke procès en appel eza na kati. Tolingaki tosuka libanda juste mpona kosoutenir président national na biso oyo aza leader na biso numéro. Ok, voilà, merci beaucoup, madame. Papa, un mot. Oui, toza déçu parce que bandeko nyonso baprojetaki bamarche, basalaki, baencadraki bango na baitinéraire oyo ezalaki prévu, mais malheureusement mpona baassociation oyo ekosoutenir leader na bango, le pacificateur Vital Kamerhe, tokomi awa, baye babloke biso. Vraiment tomoni ke motema mabe, Vital Kamerhe aza victime ya complot oyo ezali travaille na niveau ya bakonzi ya mboka, parce que toza si kocomprendre te. Toye, toza na bakasi te, bato na biso baza discipline, toza koencadre bango, biso moko tozo encadre bango bien, mais tokomi awa, babloke biso. Eloko vraiment tozo regretter yango wana. Donc lelo balakisi na monde entier ke Vital Kamerhe aza victime ya complot na bato bazokonza mboka na biso Congo. Merci beaucoup, papa. Et voilà, on est là toujours, on est là toujours en train de faire son travail, en train de voir. On est sur un point. Papa, s'il vous plaît. Papa, je prends la masse, s'il vous plaît, je prends la masse. Oui, alors, c'est comme ça, chers téléspectateurs, on est là, toujours là, en train de prendre les images. Voyez, il y a certains militaires qui ne font pas filmer bango. La police est garée, tellement garée. C'est que vraiment, toza na ngambo ya 24, bango baza boye, sont là. Nous, nous sommes pacifiques comme les pacificateurs. C'est bon. Non, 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 pas isolé par rapport à la presse. Là, par rapport à la presse. Par rapport à la presse. On y va où? On y va où? On retourne, on parle. Veka aza boye, totala boye. Que la presse vienne. Kaka ya yo. Bango biso to. Nene pointe.